Nini ezali cause ya bapapa kokima, kotika bamama na bana, kokende kokota kimario, e bana nde baza kofuta, bazosubir conséquence? Voilà, bango ozomona, il y a des différents points ekokimisa papa. Premier point, par exemple, oyo nauti koloba mpona mama ake kofongola caisse, ezali premier point oyo papa akobanga na ye. Abetaki yo na yo mbata, amoni ke ozalaka na yo moto moto, amikimeli ye moko, akei na ye, n'est-ce pas? Mais eza mpe bapapa mosusu baza bairresponsable. Soki nalobi na côté bapapa irresponsable, je parlais des hommes opportunistes qui sont venus ici pour gagner d'une manière injuste. Quand je dis gagner d'une manière injuste, eza na bapapa moko mosusu akóma na mboka oyo, asali 10 ans, asali 15 ans, atikala kozala stable te. Mais aussi certains autres cas oyo ezokóma que papa wana akimi, ake kofanda, akomi mario. Parce que soki akomi mario, c'est-à-dire que mwana mboka wana azos'occuper na ye, azosombela ye bilamba, azofutela ye ndako, azosala ye tout et tout, tout, tout ça. Parce que là aussi, des hommes, il est parti parce qu'il a trouvé peut-être la femme avec qui elle est, c'est très compliqué, c'est le problème tous les jours, c'est se battre tous les jours, les bruits tous les jours. Et l'homme trouve mieux, bon, ok, au lieu tobundaka, jour moko tokoya kokóma na bakote na ye, kokota prison, mobali mpe as'éclipser. Bacas différents oyo ezocréaka badivorce wana. Je crois que la meilleure des choses, c'est que chacun puisse travailler sur son caractère interne afin que le foyer soit stable, se comprendre, s'accepter tel qu'on est, s'aimer tel qu'on est et se dire que notre objectif, c'est de gagner et de réussir ensemble. On ne peut pas. Oyo selon yo, na expérience oza na mwana mboko, nini ezosalaki mibali ya bacongolais na kati ya communauté na biso bakima bafamille na bango, bakima basi, bakima bana, bakende kokota kimario? Bamisusu balobi bazolanda basi oyo baza na bapossibilité, bamituka, banini. Est ce que wana nde pour le pire, le meilleur? Nini ezali cause ya bapapa kokima, kotika bamama na bana, kokende kokota kimario, e bana nde baza kofuta, bazosubir conséquence? Voilà, yango wana nalingaki na nsima bapapa. Eza mpe bien mpe opose nga mpe question wana, parce que papa Patrick, bapapa bango ozomona, il y a des différents points ekokimisa papa. Premier point, par exemple, oyo nauti koloba mpona mama ake kofongola caisse, ezali premier point oyo papa akobanga na ye. Abetaki yo na yo mbata, amoni ke ozalaka na yo moto moto, amikimeli ye moko, akei na ye, n'est-ce pas? Mais eza mpe bapapa mosusu baza bairresponsable. Soki nalobi na côté bapapa irresponsable, je parlais des hommes opportunistes qui sont venus ici pour gagner d'une manière injuste. Quand je dis gagner d'une manière injuste, eza na bapapa moko mosusu akóma na mboka oyo, asali 10 ans, asali 15 ans, atikala kozala stable te. Akomi sikoyo koloba, ok, soki nazwi mwana mboka oyo, mpo balobaka soki ozwi mwana mboka oyo, okozala na privilège ya kosomba mutuka, okozala na privilège ya kozala na ndako kitoko. Mwasi ya mboka oyo, effectivement. Alors un homme qui réfléchit déjà comme ça, akomi sikoyo komona mwasi na ye akoma charge, parce que mwasi na ye aza na papier wana te ya kopesa ye, par exemple, ya kopesa ye facilité ya kozwa, par exemple, mosala na gouvernement. C'est un exemple que je donne. Ya oyo ya kosomba ndako moko kitoko, azwi, akomi stable, parce que azoyoka soni wana ya koloba ke asalaki 10 ans na kimosala na ye wana ya boye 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 et il n'a pas pu faire quoi que ce soit. Et il se dit que lobi soki nazongi na Congo, nakozonga kaka boye, nakosala boye. Mais comment ça? Alors c'est comme ça que papa wana mpe akomi kokanisa ke, ah, soki nazwi mwa fille moko boye babalaki awa, pas seulement ici, que ça soit même aux États-Unis, dans beaucoup de pays, les hommes vont se marier à ces femmes-là pour avoir ne fût-ce que badroit moko boye ya koleka droit wana ye azalaka nango en tant que réfugié. Alors il va se marier à ces femmes-là pour que azala na facilité, akoma mutu. Soki atindi photo mwana pays, ah, vie akoma na mbongo, akoma na lar. Mais entre temps ayebi ke abandaki na mwa. Difficulté moko boye na mwasi moko boye songolo, et alors papa a se retrouver na situation wana ya profit ya kolinga à apparaître alors qu'il aza na baresponsabilité. C'est parmi aussi certains autres cas oyo ezokoma que papa wana akimi, ake kofanda, akomi mario, parce que soki akomi mario, c'est-à-dire que mwana mboka wana azos'occuper na ye, azosombela ye bilamba, azofutela ye ndako, azosala ye tout et tout, tout, tout ça, parce que la plupart d'ailleurs ezalaka peu difficile ya kobalabala bango. Pourquoi? Parce que bango moke moke bazalaka na côte, bango eza loi na bango. Bamisusu bakomi kobanga bango parce que ayebi ke akokomisa ye na côte en tant que mwana ya mboka, vous voyez. Mpe bazolanda bango parce que bamisusu bazolanda bango. Pourquoi? Parce que alobi ke soki nazwi ye, en tout cas nakozala na nga mpe bien, nakozala mpe na image ya bien. Alors moi, je crois que c'est parmi aussi le point qui fait qu'aujourd'hui les hommes ici dans ce pays fuient leurs femmes. Mais il y a aussi des hommes qui ont trouvé seulement le bonheur chez ces femmes-là. Alors il y a deux cas. Il y a les cas où l'homme est parti parce qu'il veut avoir l'opportunité d'avoir les papiers qui va lui permettre avoir certains droits sur certaines choses wana ye azalaki nango te, parce que soki akoti na papier ya citizen ekozala pe. Il y a aussi le fait que cette personne-là a sûrement trouvé le bonheur, a seulement trouvé le bonheur. Même chez les femmes, il y a d'autres qui partent aux côtes parce qu'ils ont raison. Là, je n'ai même pas touché normalement. Il y a aussi des hommes, il est parti parce qu'il a trouvé peut-être la femme avec qui elle est, c'est très compliqué. C'est les problèmes tous les jours, c'est se battre tous les jours, les bruits tous les jours. Et l'homme trouve mieux, bon, ok, au lieu de bundaka, jour moko tokoya kokoma na bakota na ye kokota prison, mobali mpe as'éclipser. Abangi na ye prison parce que awa moke moke okokota na yo prison. Vous voyez? Alors eza ba cas différents oyo ezocréaka ba divorce wana. Je crois que la meilleure des choses, c'est que chacun puisse travailler sur son caractère interne afin que le foyer soit stable, se comprendre, s'accepter tel qu'on est, s'aimer tel qu'on est et se dire que notre objectif, c'est de gagner et de réussir ensemble. On ne peut pas seulement réussir ici, on peut investir, travailler ici et ramener notre vie vers peut-être notre pays, construire dans notre pays. Il y a beaucoup de cas, vous voyez. Et ça, na mibali mosusu, papa bazokima peut-être mwasi kaka ndenge ozoloba bandaki na ebandeli, bazobota ebele, bazobota bana 6. Biso mpe, papa, biso toyebi te makambo ya hawa oyo ya koloba kende na hôpital, tia mwa tonga pour que nous, papa, on connaît ça dans ce pays, c'est ça, c'est la loi. Ou quand tu n'as pas envie d'avoir des enfants, tu vas faire un family planning. Même quand tu arrives normalement à l'hôpital, tu es seulement malade, on te demande, are you in a family planning? Vous voyez? Alors ça, c'est leur culture à eux, de ne pas avoir beaucoup d'enfants. Mais nous, dans notre pays, dans la République, nous ne connaissons pas ça. Vous voyez? Alors, tozobota kaka système ya multipliez-vous. Multipliez-vous. Donc sikoyo moto aza na 10 bana mais aza incapable. Incapable ya ko nourrir bana wana parce que il n'a pas bien géré son family planning. Vous voyez? Alors quand il se retrouve à un niveau où il est stuck, il ne sait plus avancer, cet homme-là fait quoi? Il fuit. Il va se retrouver chez une femme qui est seule, et qui n'a pas de charge, et qui n'a pas d'enfant. Et il dit que, écoute, moi avec ma femme, nous avons des problèmes. Et voilà, et je veux rester avec toi, je vais t'épouser. Bah, comme il faut vivre na bango, ainsi de suite, parce qu'il ne veut pas avoir cette charge-là. Et maintenant, la femme reste dans cette charge-là. Donc, bref, les cas de divorce, il y a beaucoup de cas. Du côté du mari, le fait qu'il y a beaucoup d'enfants, il ne veut pas prendre ses responsabilités, ou il est opportuniste, il va chercher son intérêt, ou il y a une autre qui a trouvé le bonheur dans cette femme-là, qu'on ne peut pas aussi lui interdire, parce que cette femme aussi a droit d'avoir un mari. Vous voyez, étranger ou pas. Chez les femmes, babiloko wana ya ba mama, papa, ba mama ya ba congolaise koto oyo, ba congolaise bakoma na ba côte, hein. Je vous dis que il y a, si vous allez dans les stations de police, vous allez entendre que c'est seulement les Congolais qui ouvrent des caisses dans ces pays. Je ne sais pas comment ça se passe. Donc c'est même reconnu. Faire comprendre bango caisse, comprendre te. Funda bato na l'état, na tribunal, na parquet, voilà. Kofongolela mutu eloko na parquet, kofunda mutu na parquet. Na justice. Donc ya bango ekoma boyebi ko maîtriser yango kutu yango te. Ekoma nango solution. Oyo na solution wana, moninga na yo azokufa na kati ya solution na yo wana, ekosepelisa yo. Bana na yo bakomi kokufa na kati ya solution wana, oyo osepelisa. Même les hommes, papa, bakese ekoma boye. Mais sikoyo ya basi yango ekomaka kofunda kaka mobali mpo asalaki nga boye, na okende na yo na kese, na ofongola yo kese etula. Et puis na point mosusu, papa, eloko mpe ezosalaka basi mosusu bafongola kese, eza mpe na bapourcentage mpe baza na raison, parce que papa, mobali ya Congolais abetaka mwasi sans kotalaka gauche droite. Ça, c'est quelque chose qui se trouve, et je ne parle pas de tous les hommes. Il y a des hommes qui ne touchent pas à la femme, mais papa, la culture de beaucoup des hommes congolais, ils tapent les femmes, ils frappent les femmes sans respect. Mais quand on regarde les hommes qui ont grandi ici en Afrique du Sud, la plupart, même pas la plupart, je dirais même 99,9999 ne frappent pas les femmes. Parce que ça s'enseigne déjà à l'école. L'homme n'a pas le droit de toucher une femme. Nous, nous avons les enfants qui étudient ici. Quand tu lui dis à un garçon, mais il dit: non, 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 non. À l'école, on a dit, on ne touche pas à la femme. La femme à l'école, les enfants ici, ils giflent un garçon. Le garçon ne réplique pas. Il réplique, c'est lui qu'on renvoie. C'est-à-dire qu'on a mis ça déjà dans la tête de l'enfant à partir de l'école. Tandis que nous, dans notre pays, on n'a pas éduqué comme ça les hommes. Comme l'homme dit que je me suis marié à cette femme-là, s'il commence à frapper cette femme-là, la femme-là n'a pas le droit de dire ah, la femme-là n'a pas le droit de dire oh, et les femmes congolaises se retrouvent en train de souffrir, de subir les coups, les maltraitances des hommes. Oui, c'est vrai, on peut trouver un moment donné où on peut trouver des solutions ensemble, mais ça dépend aussi de quel problème il s'agit. Il y a des hommes, quand il a fini de te frapper, mutu na yo ekomi bonnet lokola outa kosala accident. Vous voyez, par exemple, la femme ne s'épanouit pas. Elle n'a pas que ça. Même ton temps, tu lui donnes plus ton temps. Mobali se retrouver azakaka naza musala na butu, naza musala na tongo, okoti ba téléphone, okoti ba message, ba message, ba message, kili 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 kili. Soki olingi koloba, pa, ozwi ya yo. Et cette femme-là, elle se sent tellement maltraitée, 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 qu'elle ne se dit qu'un jour, on a kokufa, akomi kokende dans l'État. L'État est tranché. Pourquoi? Parce que peut-être que ça, mutu moko, autaki paye moko na mboka, à se retrouver moko, aza sans famille. Vous comprenez? Voilà pourquoi d'ailleurs vous avez ouvert les groupes des Congolais. C'est pour aider cette femme-là ou aider cet homme-là qui se retrouve dans des difficultés. Maintenant, cette femme-là, qui est ta confidente, ton amour, ta côte, ainsi de suite, se sont maltraités par l'homme qui l'a même amené ici ou qui l'a épousé. Elle va se réfugier où? Si elle explique à quelqu'un et la personne n'écoute pas, si elle explique à la personne ne l'aide, la femme va ouvrir une caisse. C'est-à-dire, baka, eza différent. Eza na bamosusu bafongoli kese parce que eza kaka na bango, balingi kaka liberté wana mobali banda kosalela ye. Eza na bato mosusu seke maltraitance eleki, ozomona mpe na batrace, alamuki na ntongo, liso eza ya boye et tout ça. Et bien, ah, chérie, pardonne-moi. Mais lelo a pardonné, lobi a pardonné. Pourquoi ne pas laisser, ne pas arrêter de lever sa main sur sa femme? Lorsqu'on est énervé, on peut s'éclipser, sortir, partir, prendre un temps de repos. Quand on revient, on peut apaiser les choses calmement, dans l'amour et dans la communication. Merci mingi, Mama Betty. Nabanzi Mama Betty asololi nyonso, amanyoleli bino malamu, atouche côté ya bamama, atouche côté ya bapapa. Donc responsabilité ya badivorce mingi eza na kati ya diaspora congolaise ya monde entier, mais précisément ya Afrique du Sud, ezali faute ya bapapa na bamama. Faute eza partagé. Partagé. Ezali vraiment pasi mpe mawa na kosenga na bino banso Bacongolais ya diaspora congolaise to communauté congolaise ya libanda, bobongisa bizaleli. Papa, yeba responsabilité na yo. Mama, yeba responsabilité na yo. Na banzi point oyo eza monene makasi, tokozongela yango deuxième épisode. Merci, papa. Mais mpo na lelo tosuki nanu wana, mais toza toujours côté ya Bacongolais. Est-ce que bolingo ezali na kati na biso Bacongolais lokola communauté? Est ce que tolingani? Ah. Balobi koyinana ezali mingi kati ya communauté. Makasi. Jalousie ezali mingi kati ya communauté. Kobomana ezali mingi kati ya communauté. Congolais soki aza na mosala ke ayoki ke bazoluka mutu, mpo azwa motu wana esengeli bapesa ye connexion, corruption. Soki bapesi ye mbongo te, akoyebisa yo te. Et même soki amemi yo kuna, akomi on dirait ye nde mokolo yo. Soki osali ye, akotrike yo mpe babengani yo. Mpo na nini bolingo eza te na kati ya communauté congolaise ya Afrique du Sud? En tout cas, papa Patrick, merci beaucoup. Question wana nayebaka ata kutu te kokopoze yango, ezali question moko ya motu ya makasi. C'est une question qui est même, je peux dire, le pilier de la reconstruction des communautés congolaises ici dans ce pays, à l'étranger. Papa, jalousie eza na kati ya Bacongolais, ezali ya makasi mingi, c'est vraiment compliqué. Les gens qui vivent ici à l'étranger, normalement, devaient être na kati ya bomoko. Soki moninga na yo aleli, c'est que yo mpe oleli. Soki moninga na yo akomi na esengo, c'est que mpe yo mpe okomi na esengo. Mais ce que nous voyons ici dans les communautés congolaises, c'est très compliqué. Papa, je ne sais pas pourquoi eloko wana s'installer na kati ya Bacongolais ya koloba ke oyo akosepela te komona moninga na ye koévolue. Effectivement, okomona yango, Congolais azwi ndako na ye ya monene, comme on en a l'habitude aujourd'hui ya korendre bachambre et tout ça. Okomona soki azolinga kotia moto, akoloba Congolais te, azoboya ye déjà na ebandeli, alors que peut-être Congolais wana azali na bamoyen ebele te ya koloba ke akoki ko afford, akoki ko, comment je veux dire, afford na ko akokoka kozala capable ya kofuta ndako ya monene. Yango wana il vient chercher la toute petite chambre là où il peut s'installer. Pourquoi le Congolais refuse que son propre frère ou sa propre sœur entre dans son rent ou dans son lease agreement, comme je peux le dire, dans son contrat de bail? Pourquoi? Parce que là, le Congolais là que tu vas mettre là-bas va chercher à mettre maintenant de la jalousie entre toi-même qui est le propriétaire, qui est le landlord, et ton landlord principal. Mokolo ndako. Mokolo ndako. Okotia na ndako na ye mpo afutela. Afutela yo, akolinga abotela yo, abotela yo. Et il va le faire sans pitié, sans penser que, hein, c'est toi qui l'avais mis là par pitié. Et maintenant, cette histoire-là a créé beaucoup de méfiance entre les Congolais. Peut-être azaki na yango na Congolais moko, mais le fait qu'azwi yango na Congolais moko, ayoka mpe moninga na ye moko mpe azwa yango, bagénéralisa. Pourtant, dans la communauté congolaise, il y a des bonnes personnes. Mais ce sont les actes de certains méchants Congolais qui a fait que aujourd'hui la communauté congolaise a généralisé bizaleli ya bato nyonso. Pourtant, na kati na bango, il y a des bonnes personnes. Vous comprenez? Alors, ce qu'il faut faire au contraire, c'est que est-ce que la communauté congolaise ne peut pas retourner en arrière et remettre cet amour familial oyo tozalaka nango na Bacongo? Papa, soki okomi na Congo, ozangi 50 $, ozangi eloko ya kolia, okotoke epai ya noko, noko akopesa yo biloko ya kolia. Mais ici chez nous, c'est devenu compliqué. Eloko wana esalaki yango eza ke badivergence ya kocréer baproblème epai ya moto mosusu pour le détruire, comme ce que je viens de vous donner comme exemple, les problèmes ya ba wana ezoleka, par exemple ya ba tenant. C'est un problème très sensible. Peut-être mpona kozwa ndako, mpona kozwa lease agreement na kati ya mboka oyo, ce n'est pas du tout facile. Mais le monsieur qui va entrer chez toi va chercher d'abord le contact de ton bailleur, va te détruire et bailleur, tu vois. D'ailleurs, parce que quand on vient présenter par exemple son lease agreement, on dit que ici on n'aime pas moto aza na bana ebele kokota na ndako ya bato. Par exemple, ozwi bana na yo mibale, obombi banoko na yo mibale, obombi bacousin ya bana, obombi. Bozalaki na lease agreement, bozalaka 4 alors que bovandaka 8. Wana biso tomesani déjà epai ya biso, tofandaka famille, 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 vous voyez. Mais wana ye akoti, akomi kopesaka rapport epai ya mokolo ndako, vous voyez. Et c'est ce qui a fait qu'aujourd'hui il y a d'autres personnes qui ont eu ce coup ou ce choc, n'ont pas pu donner la chance à d'autres personnes d'entrer encore dans leur vie, parce que oyo balobaka, soki mutu basi epai ya nyoka, akobanga na moseleke te. Vraiment, olobi malamu, mama Beti, ndenge bino bocomprendre ndenge expliqué. Mais olobi kaka sur bato oyo bayaka kofutela na bandako, oyo balingaka bakweyisa bandako, babotola bandako. Mais ya aussi d'autres personnes oyo bazwi bandako, baza bakolo bandako, mais le fait ke bango baza na contrat, bazomona sikoyo bawa bazofutela bango epa na bango, bazotraite bango neti banyama. Donc bazotraite bango, ekomi moto azofutela na chambre na yo, aza na frigo na ye, atie biloko ya kolia, atie mosala ye, ale yo ofongoli, ozwi biloko. Sikoyo soki atuni me. Nafutela epa na yo, frigo eza nga, ozwi mpo na nini? Oyebiseke non, soki osakani na kobengano na ndako. Et il y a beaucoup de Congolais oyo bazolela biloko wana. Bon, côté wana koloba nini? En tout cas, papa, c'est vrai que vous avez un peu raison. J'ai tenu toujours dans le cas, j'ai touché le plus le cas des gens qui sont les responsables de la maison. C'était juste un cas parmi tant d'autres, n'est-ce pas? Je peux encore donner certains autres exemples qui se passent dans la kati. Yo kutu olobi makambo ya biloko kaka ya kolia. Papa, est-ce que oyebi ke bato wana bazozwa bacontrat? Ils sont en train de prendre des contrats. Au lieu ye afuta sikoyo ndako, bato wana atie nde bazofutela ye full house mobimba, ye afutaka ata un rand te. Nous avons vu des gens, il prend une maison de 9000 na bachambre, soki chambre 3, 4, mais na bachambre mibale atie bato, moko azofuta ye 4000, mosusu azofuta ye 4000, asali na ye 8000 na ye. Na 8000 wana, il dit aussi à ces gens là il faut payer l'électricité. Na l'électricité, chacun 500, 500, 9000 na ye esali nini? Ekoki. Afandaka na ye. Vous voyez, ekoma déjà kutu commerce ya bato ebele na kati ya mboka oyo. Beaucoup de gens prennent des maisons pour faire ça. Non, c'est bien, c'est lui qui a le lease agreement, nous le reconnaissons. Mais la personne là qui t'offre ça, est-ce qu'il n'y a pas moyen ye peut otia à l'aise? Parce que eza mbongo azopesa. Est-ce qu'il n'a pas moyen que lui aussi retrouve sa joie ya koloba que nafutaka ndako? Vous voyez? Et ce qui se passe encore le plus méchant est que mutu wana azopesa 4000, salaire na ye ezalaka 5000. Pasi. Salaire na ye ezalaka 5000. Donc atikali kaka na 1000. Atikali na 1000. Na 1000 yango wana, ozwi mpe lisusu 500 ya moto, atikali na 500. Na 500 yango wana, akosomba nini? Eloko ya kolia. Ofongoli mpe frigo na ye, ozwi, olie. Mpe esuki kaka wana te, papa. Na 5000 wana kutu nano esili, okosenga ye lisusu, akoloba ke moto na le 24 mai esili, bobakisa to top up. Babengaka yango top up. Batop up lisusu pour que bato bakóma na fin du mois. Na kati ya top up wana, yo ozali te. Vous voyez un peu? Et ça fait tellement mal au point qu'aujourd'hui, les gens, comme je vous dis, sont restés avec des blessures et ont mis tout le monde dans ce panier sale, alors que dans ce panier sale, il y a des fruits qui ne sont pas pourris. Et c'est ce qui se passe maintenant. Ce qui se passe, c'est que chacun a pris le fruit qu'il avait vu pourrir, a jeté dans ce panier. Si moi je prends mon fruit qui était pourri, je jette dans ce panier. Vous, vous prenez, vous jetez. Le voisin prend, il jette. Il y avait d'autres fruits qui étaient bons. Qu'est-ce qui va se passer? Tout va pourrir. Et maintenant, tout est pourri dans la communauté congolaise. Pourquoi? Parce que les gens ont généralisé les problèmes qu'ils ont rencontrés pendant qu'il y a des gens, des bonnes personnes qui s'y trouvent dedans. Et c'est ça le problème. Et aujourd'hui, la personne qui veut aller entrer dans une maison n'arrive plus à entrer dans une maison. Ah, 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 nazwa nga ta bachelor, salon na nga awa, cuisine na nga awa, toilette na nga awa, biloko na nga wana, nalingi na nga kokende koshete. Pourquoi? Parce que nakokutana na landlord, afutaka te, amaltraitaka ngai, mai esilaka, nafutelaka ye, et puis na fin du mois akomi kosala nga makelele, je n'ai plus la paix. Or déjà ce pays, c'est un pays de stress. Merci mingi, mama Betty. Merci, papa. Mbote na bayekoki kopesa mbote, tosisa mpo na lelo, mpo oza na ebele ya koloba. Tokoluka yo mbala nsima mpo toya tolobela lisusu. À chaque moment tokozala mposa na yo, tokopusana pembeni na yo, pamba te bazosepela na yo déjà makasi. Merci. Mwa liloba suka na mbote. En tout cas, merci beaucoup. Kaka ndenge papa Patrick alobi, toza awa mpona koattaquer motu te, toza awa pour que nous puissions ramener l'équilibre dans la communauté congolaise qui en a tellement besoin. Nous avons besoin que la communauté congolaise soit une communauté d'amour comme nous le voyons dans les autres communautés, les communautés par exemple des Nigériens.